na kombo ya tata mwana pe molimo santo bana ya papa Simon Kimbangu boyebi ke biso tokozalaka ponctuel na heure oyo tokopesanaka puisque ponctualité ezali signe ya respect nde yango ndenge tolakanaki ke tokobandaka na 7 heures ba jour oyo ya misala normal nde ba weekend tokoki kobandaka na 8 heures yango wana toza kobanda émission na biso ndenge tolakanaki mercredi topesi déjà mbote na papa Géry Géraldo Lukombo Gracia oya technicien na biso et topesi pe mbote déjà na tomoni papa Tchola de moi la mère donc auditeur fidèle azali déjà en ligne na ba oyo bakoya na sima topesi bino mbote mingi pe to souhaiter bino semaine bon début de semaine oyo to banditika papa Simon Kimbangu kiangani atambolisa biso poso oyo mobimba ndenge tolobaki émission na biso ya lelo tozana no ko continuer na likambo yo esalemi na Belgique kuna na commune ya Etterbeek epai mama Mwilu azali honoré mama Ogi Masamba mami Gigi tomoni yo déjà mbote vraiment likambo yo bamusu baza komona ngo keza nango likambo moke mais tant to kota na mate ya nde to koyebisaki likambo eza likambo munene eza likambo moke te nde yango bamama misatu oyo bakendaki bakende ko vivre penza événement wana parce que moni lelo tant to landaka réseaux sociaux biloko ebele koma ya lukuta talaka mingi bakomi ko na nkamba basali bo ya kuna na Kinshasa bazongisi bo lero ya ko vérifier fake news mais ma maman na babi yango tozolo tezando totondo tote ba maman na misato ba se déplacer yango biso lokwa to sala ba recherche to sala ki makasi to bengi Belgique to zu kombo ya ba mama wana ba mama ya fki mama ya liboso komona ye mama Bwelwena na ba mama misato wana bomonaki na mama Sylvia na mama Jackie wana yazali mwasi pe ya musicien donc mwasi ya papa José Diangenda oya faki o boyebi papa José Diangenda aza voisin na ngape ya classe depuis na Nkamba aza musicien et papa José Diangenda aza non seulement pour ce tozolo belaka histoire donc azali papa Simon Kimbangu kiangani abotemi na mama Kulutu ya botemi na mama Leki donc mama na ye ya papa José wana nde alandi mama Kiwa Sisulu donc mama Kiwa Sisulu ndenge na baki babotamaka mine mwana liboso ezali mama bon biso to bandai ko benga ye na surnom to pesaka ye mais to zai ko benga ye mama Ibuza mais ye mama wana komona ye Kuncheiko mama Kuncheviko nde ye mwana liboso mwana mibale mama Kiwa Sisulu nde mwana misatu mama Bamwanga kyo ye aboti ba papa José na papa musutu zani na faki o butoyebi papa Pascal na batterie papa Pascal Konzo nde mwana ya suka noko masala o ya utayi kotika biso donc babotama mine donc papa José Diangenda azali vraiment na biso ba Kongo to benga na ba cousin te donc leki penza ya papa Simon Kimbangu kianga ni surtout ke ba uti na bo mama nde mwasi na ye mama Jackie o azali en même temps présidente ya Afki vraiment mama to bois ke libino ba flair parce que bino nde ba témoin oyo bo prouver biso que non likamwa neza lukuta te nde vraiment tikanza mbe akumisama ndenge gato soyo kake mama Mwelu zwa lokumu na yo mama zwa lokumu na ye tata Kimbangu apesaka na yo yakobatela lingomba na kumba oyo pete biso baindo tokubana kanda ya Nzambe mama ye zwa lokumu na yo oh mama Mwelu vraiment toza ko continuer ko pesa matondo na mama Mwelu et ko permettre biso pe to pesa ba remerciement na papa Kumbi Nzuzi po ya benga biso papa Kumbi ya bunga ki un peu en circulation ayi ko so biso un peu en retard ya zali
musicien, il y a deuxième promotion, il y a Papa Madoudou, Papa Kumbi, Mapasa, Nzouzi André, Yépe, Tokomekaka Kusala, Ranaye, Mouke, ba recherche. Nde, Yelobi, Abenga Kibiso, Papa Kumbi, tant topesi yo, Papa Kumbi, Mbote, topesi pe mère, Eli Mbote, Papa Kumbi, Lobi, Obise Bisoke, Osambela qui na montré, il na Saint-Ouen, na bafungolité. Il est vrai que na Saint-Ouen, ceux qui bafungolité, c'est parce que Mokolo ya salle, Azana ena Nukobanga, Aza Kozela Penza, ti, ba libérer Makamunio, Sonde, Yango Bomoni, sinon, ba paroisse Nyoso en France, Blamnil, Montreuil, Nyoso, Saint-Denis, basi ba fungola ki ba porte. Donc biso tozana kovala na banda kotoye baki église ici bandaki tout pour remercier pe bongo ye Papa Kumbi to remercier ye Mama Ogi Masamba azape kolanda biso ye abenga ki biso Mama Ogi Masamba po tolobaki émission na biso za côté yana ko se compléter elingo lobate ke ndenge na baki te yanga na te ya yo to te ya Papa Mbote-Nzila yebi nyonso te. Faut se compléter. Na bien information. Et ça peut vous permettre depuis na banda ki émission yo na sa kozwa ba connaissance. Parce que ngai karaté mutu na yebi. Ngai karaté mutu na mona ki ba papa. Mama Christine Babu tomoni yo ye mbote na yo leki na nga Zefi Nzila mbote na yo pour tozana na introduction. Donc Mama Ogi Masamba tango abengi biso abi Papa Mbote-Nzila biso pe zaki préoccupation na nga personnellement parce que omoni ba musicien ya kala biso to bande koyeba bango mingi na ba prénom na ba surnom oyo bazwaka na faki mais kombo penza et pourtant ngai Mbuta fils oyo kovanda na makala mobali ya Mbutali na yebi ye penza vie na ngai ya motema mais nazotala na bakombo nazomona te mais Mbuta fils siko kombo nena pendant que nga nazokanisa Mama Ogi pa bengi ngabi Papa Sylvain mena yoki otangi ba musicien mais Mbuta fils otangi ye tengabi na ndimite ke kombo na yezali fils comme nga na kosala ka ba recherche pourtant on sait la recherche il faut aussi mettre des moyens nena iko benga ya na biso doyen Charles Masamuna wazali l'un des doyens oyo batikali na faki na benga kiye abino Mbuta fils azali bien ka koma malade mais na okende kotala ye nde Papa Charles Masamuna a se déplacer ki lobi na solola ki na Mbuta fils comme na ezalaka waziama mais ye ayaki kokota na faki na 1967 parce que tant to pesa ki liste ko to pesa ki ya faki to pesa ki ba musicien to suka ki na 63 or Mbuta fils alobi pour na lewa na faki ezali ko sakana te abi Mbuta fils abi ye akota ka faki na 65 comme élève ma yaki ko bima na 67 pour abanda ba voyage abanda penja ko kende ba voyage nde tango wana après 63 wana ba musicien belé to tanga ki te ba yiko bakisa malokola ba papa Bende ba papa Kilio ba papa La Sisi Général Vicky otobenga ka papa Ndonga ngala yebila ki ka Général Vicky tant biso zaki bana mike so ki to beta tambour moi je m'identifie na Général Vicky na caisse claire papa Tchekeche to benge Mutaxel Kuntulu ba papa Miyankembo Seigneur Miyankembo na grosse caisse ba Mosiba Ndundu na Sembale ba petit bébé donc ba musicien belé ba papa Bobé ba yaki koya après ba année wana to ya komona ke na ba année wana nde même ba papa Jano ba tout ça ba yaki ko rejoindre faki nde yango vraiment to pesipe mbote donc ndenge to lobaki to ko banda toujours émission na biso na libondeli to bondela tata Nzambe mpungu tukuveni matondo nge utulundi di mufuku utulundi di mukia bika mpe watulunda lumukia ya mvimba nge wasamu na vuva na venanzolo vontatu musamu na tsangu za kifundu ya kitinukia kuongesi wakarawa na kati tuzolele vuvila mamu matadi kitinukia kuwiza watudiati sanji antikulu nchukulu tukuyeni ana magwe moko tsamwe malaulu sakunu tulombele tuka wawu ya kuele mvumu na mkumbwa seye mwane mwanda verera amen nenge tolobaki tokotanga toujours verset biblique puisque l'émission la mission est côté ya lelo tokotanga na Éphésiens na mukanda ya ba Éphésiens chapitre 5 tovana na verset 15 à 16 Éphésiens 5 plutôt Éphésiens 5 15 à 16 kuna lo bibo donc ce qui tout suit totanga prenez donc garde de vous conduire avec
circonspection, non comme des insensés, mais comme des sages. Rachetez les temps, car les jours sont mauvais. Maman ya likamuna biso na chapitre totangi lelo, rachetez les temps, car les jours sont mauvais. Yasolo mingi bamoni ke likambo ya maman mwilu esalemi na Belgique eza nango un non-événement. Eza un non-événement te. Ezali un non-événement te parce que tokope cet exemple. Tangu papa Diangenda, je crois mingi tolanda ba vidéo wana. Papa Diangenda abi mukolo liboso ba monana ki ye na roi Bodo apesi ye mbote. Après l'indépendance, roi Bodo alobi na ye, éminence, continue l'œuvre salvatrice de ton père. Roi Bodo abi continue l'œuvre salvatrice de son père. Oh, papa Diangenda tourni roi Bodo ah bon? Donc mon père avait fait une bonne œuvre. Mais pourquoi vous l'avez arrêté? Donc pour na papa Diangenda, ezaki eloko ya kosepela ke Belge oya kangaki tata na ye à reconnaître que tata na ye asalaki musala malamu. Yami bani histoire ba ko changeaka yango te. Tango lingomba na biso et s'implanter awa na Europe, Belgique et France. Biso ba oto zaki na ona kisasa. Toyokaki sengo yo papa Diangenda azalaki na olera zoloba ke ndenge papa Simoki Mbangu alobaki bilenge bakomatango bana mibali bana basi bakobikula tout ça bana na biso tozali komona lobi ozomona yete lobi ya nzoka bakomi na poto bana wana kuna bakei basali lingomba papa azalaki ne sengo. Pourquoi? Parce que toye ko prêcher kaka mutu oyo qui avait tout fait pour combattre cette œuvre. Et lingomba et tongami na mboka na ye. Papa était content. Tu regardes aux exemples moussus. Le jour où il y a mariage, il y a Papa Sami. Papa Sami Diangenda pour sa balle belge. Papa Diangenda, alobaka likambo. Papa Diangenda lobi, likambo yo eza okamusa ngai. Ba belge oyo bakangaka tata nanga. Ba belge oyo basalaka tuke musala oyo ekufa. Lelo mwana na ngai abali belge. D'ailleurs, likambo tokotia pe entre parenthèses. Ce qui totali malamu vidéo tokotalaka oyo papa Diangenda aza kosolola na bambuta. Nous allons aussi tirer une leçon là-bas. C'était pourquoi? Parce que bambuta bayokaka ke mwana ya papa Diangenda aza kobala mondele. Et pourtant l'air wana au début l'air lingomba na biso bandi lingomba ezaki na bamibeko moko oyo qu'après un moment on a trouvé que non, l'église est devenue universelle. Papa Simoki Mbangu ayaki kaka pona batu mwindo te tango alo particulièrement pour la Batouine, oui, mais en général, puisque Papa Simoki Mbangu avait dit, Mouki, 4 coins du monde entier, et Pesamelinga et Simoki Mbangu Mwana Bakongo. Bon, 4 coins du monde entier, et Zaka Banoa. Netango, Papa Diangenda Yoke, Bambuta, Bazako Yima, Natina Alikambouana, Papa Diangenda, Ayaki, pour rendre compte na bambuta pour expliquer bango des vidéos bon mon akapai papa Diangenda zolo wa même ndenge batiaka mutu na lingomba papa Diangenda yusi bambuta be bambuta na yoki ko bobeti mabaku bosumuki na bino pamba nga jamais na komema bino na nzela mabe abime lelo lingomba na biso ekomi na Europe bamindele babandi kokota siko mundele akoti bakuta ina mwana na biso na chorale tout ça balingani siko mariage balingi babala tokosala mariage wana to tokosala te tozala ba vidéo. Non, une leçon que nous devons tirer aussi, ça aussi c'est une leçon à tirer. Papa Diangenda savait rendre compte. Ayoki ki ba muta na ye, ba murmurer pour na likambwana, aye ko expliquer bango. Donc il ne prenait pas l'église comme une œuvre que Yazali au-dessus. Non. Il savait rendre compte à ses collaborateurs pour expliquer bango que si j'ai fait ceci, parce qu'il y a eu ceci, il y a eu cela. J'attendais le lendemain peut-être tout le monde a tout yoka que non lingomba eza ya songolo akosala ndenge alingi tete yango tout le monde akale musumingi to betaka mabaku na côté ya nkamba tout ça pendant na bateau pendant batutaka tolo abi décision biso tozwi etali papa te okende kotungisa papa te biso nde tokangi yango papa pa vai na parce que lingomba pona papa eza papa Simoki Mbangu kangani lingomba eza likolo na ye. Eza likolo na ye.
Ce qui papa Simon Kimbangu qui a gagné, William Sangé, les blasphème, mais atamboli na se ya mibeko ya lingomba, yebi ke lingomba ako tunaï. Yango monaka, il rend toujours compte na bambuta. Likambo bambuta, mona bambuta babimi. Ah, biso to lobi bo nenge to utaki koyoka bambuta balobi ke makambo etali na seni etali église kimbangiste te. Mais tata na mama, tangana yo tout ça ko mona te non, likambo boye, église et sanganité, église et réconciliation. Papa, tata na mama, to zeli réconciliation depuis 18 ans. Tout ça continue à causer. Na mukanda nzambe tout tangi balobi racheter les temps car les jours sont mauvais. Mais les jours sont mauvais. Tala to uti na ba pandémie. Ce qui ngana yo to kufaki. Si ko réconciliation to zozela wana elinga de nokuta la biso wa. Réconciliation c'est réconcilier d'abord yo na mutema na yo na nzambe na yo. Papa Mfuma Manza disait oui qu'il a ngeye intima. Parce que tango biso to ça cause la réconciliation bon lingombe za koke nkambe za kotongama exhumation ya mama Mouilo Salemi lelo Belgique bangwa d'ailleurs nga soki pona ngai kutu ba mama na bwaki les bango ba frère mais ezaka proposition pour émission na biso zali toté ya faut vraiment ba mama parce que eloko wana ba tie ezali kaka temporaire pour 6 mois mais soki ba moni ke ba mama bo yokani bo organiser moi eloko moko ya réjouissance na balabala wana uniforme ya vert blanc latami penza ya mama Mwilu to kaboli moi ba dépliant ya ko expliquer parce que ba musu ba omona ka kombo ba expliquer po wana na nani wana ba tie o ya balabala ba expliquer te que mama Mwilu asala ka bo azai moi sa papa sikuté ba tie ka résistante une résistante africaine ya Congo mais ce qui lelo biso ba mama Mwilu ba mama to quitter les en Belgique pendant une forme maman Mwilu là tami to tie mokolo moko bo bakotala que non oh donc ils sont des beaux peut-être que maman Mwilu a kozwa pe papa Simon Kimbangu ozosika parce que pour ça na biso mission automatela ngomba oyo ezali pona koya ko évangéliser mais tant biso to za ko sela kaka toyoka na ngolimisanga toyoka nzembo oyo to monique est-ce que photos et la kaka toyokana onzemu utuwa mundondezi tulobanga yefundo kaka wafilwamu na kutuvuluza mumbi nzatuze to twasundenza twamona kembo wakundama twakembela likambo batata na bamama eza likambo ya esengo belge oyo kaka amelisaki mama Mwilu créoline belge oyo akangaki mama Mwilu a reconnaître que mama Mwilu aza résistante mpo ye nde moto atikala kosimba mosala na ye alors yo moni que ça n'a moins non événement parce que il fallait ça les demander après réconciliation to landa nzembo place moko likambo moko ezali na nzembo yo na tele nzembo na refrain tata na mama rachetons les temps les jours sont mauvais tata nzamba alakisi biso na pandémie ya COVID-19 ndenge ni la iso ekosalela même qu'il était les matiti tunananga fumundo lumbubya byo tubufanga makesano masatana imena mbija tolanda bien siko batata na mama vovingidi babonzono twazolana yewizana ekadile soko zeli biso nyonso to lingana to yokana c'est impossible ko salima te yango papa Simon Kimbangu ngani kai mudia kai mukwenda yo za ko zela ya za ko tonganka batata na ba mama to ndima kapeti nkamba lelo même biso to bota bana nkamba soki na kena nkamba na ko bunga biso to yebi Congo central à lire papa Simon Kimbangu ngani azo mema pona nkamba dans 2 ans Kambe comme ma première ville ya province à Congo central. Puis les Mbanzangoune qui sentent, ils peuvent plus rien. Il n'y a plus photo avec Nkamba.
tubufwanga makesa mo masatana imena bidya kibakana vovingidi babonzono kwazolana yewizana zolana yewizana yango yozo ya réconciliation menzembo yo ngana yemba ngo j'avais je crois 16 ans ou 17 ans na j'étais qui na befali wana mike nazo yembisa lokola kulai vuluzwa tuvuluzwa bakuzolanga madilanga donc ba freiner bilaka parce que tout ça cause la songolo parce que tout ça cause la pakala bakuzolanga badilanga webikulu batata na ba mama rachetons le temps car les jours sont mauvais soki nzembo eleki eza na nzembo mosusu oyo tokozwela leson na pandémie oyo balobi bapaster bakoteya lisusu te batracteur bakoteya lisusu te donc mateya ekozala lisusu te toyoka nzembo wana bobimisanga ça. Bon. Je crois que technique n'a pas sali moi mon boulot, mais j'allais dire que toza na nzembo moko yemba ebiselo ke bilonga dia kakuye kuba mankundi zaitela ngene kubama. Donc il y aura un moment yango esalemi parce que tout le monde qui banzemo na biso ko zalaka inspiré. Donc balobaki que il y aura un moment où les pasteurs ne vont plus prêcher. Ou banda kwa nzambe ko kangama. Yango pe to moni yango esalemi. Ebiselo kabilongele diaka ko banda kwa nzambe kangami bato te ya nebimi po totali ke bongo siko to koyoka tali loba nzambe te tata na mama. Rachetons les temps car les jours sont mauvais. Donc continuer ko zelater tant yozo zela nkai mudia kai mukwenda. Donc to lamuka esika tozali. Mukanda ya nzambe soko tali yango bien bandana Genèse ti l'Apocalypse batei tika mabe sala malamu tika mabe zongisa boy mais tango eke kokoma na Apocalypse lobi oya sala malamu a continuer ko sala malamu o pa sala mabe a continuer ne ko sala mabe oza komona donc oya sala mabe a continuer ko sala. Donc il y a moi la tata na ba mama to bongwana ndenge to lobaki ke émission na biso to ko sala pe suite ya Faki. Donc to lingo lobaki Faki na Europe e bandela ki awa na France ndenge to lobaki ke papa Simon Kimbangu na Mbanzansanda alobaka ke na mikolo koya ba jeune et belé africain ba ko kene na Europe ba kene pona ko luka bonheur. Mais mingi bakino yekola makambo mabe mingi pe bakino yekola makambo malamu mais nde na ba année 75 ba jeune ebele ki bangiste bakomaki na poto. C'est là où l'église d'ailleurs va s'installer. Nde parmi ba jeune wana il y avait aussi des musiciens ba jeune ba utaki Angola Brazzaville na Kinshasa. Parmi les musiciens oya liboso bakomaki awa na France pa ifake ko bandela tozali na papa Lutukebi Maurice biso zai ko toyebelaki na kombo Vieux Château na Faki ya kota Faki na 62 tozali na papa Bakis Libatia Faki ya 63 papa Matalanza Ferraz Faki ya vers 67 papa Silulu Paulin ya utaki na Faki Matad papa Luzizi La Pierre ya première promotion ya papa Madoudou papa Longi Kiameso Ambroise ya zali formé na Faki Matadi mais aza parmi batoyo bakendaki pe ko formé Faki na Angola. Tozali na papa Bingi ya utaki na Faki ya Mbanzangu na papa Kina Paul oya Faki ya 1960. Nde bango bato liboso bakomaki na poto. Tozwaki chance ya ko solo la kamingi na papa Arius Zola oyo azali père ya Faki awa. Que son âme repose en paix, qu'il soit honoré là où il se trouve na tombe na ye na Nkamba. Papa Arius Zola abetelaka biso lisolo boy. Vers les années 1985, il y a une idée à Yana Poto. Pendant que les musiciens, on a les solos, papa Arius, papa Yangenda. Pour nous, les musiciens, ils ont sacrifice
parce que papa Kumbi alobelaki biso likambo moko lobi. Papa Kumbi alobi ba musicien ba solo sokola kana papa na mai. Papa dini na mai 3 fois, une fois, troisième fois. Après ayebisi bango ndenge bango pe fo basala. Après papa asimbi bango na maboko, papa ayebisi bango alobi tata pesinga musala ya passe. Malobi musalo ya passe to komona passe wana elongo ngana bino. Donc banda lelo boyeba ke bino boza sentir nanga pa ikombo ya sentir bimelaka ezali l'air papa zo sukola na ba musicien na sima wana. Ne papa Kumbi ndenge to baki toza ko se compléter lobile to solo laki abwaki biso mwa likambo. Yango to lobi ke papa Arius a lobi jour wango ezalaki na centre d'accueil bazalaki bateneki ko animer tsitsani moko ya chorale des dirigeants. Or yesi asalaki ba démarche na ye nyonso po ya poto. Ah, na wipe ko kende bote po ba musicien belé ba yebike ba kima ko kima parce que soko ko yebisa papa ko lingate tala na yo ke ko luka bonheur na yo mais papa ko lingate ya mona lo ba kelelo le mususu ki tozo mona révolte ya ba musicien mususu bazo silikale bazo mona ndenge likambo ezo ko kendele donc bon peut-être ntuntuka yambi nkisimi ambote mais ntuntuka yambi. Alors qu'est-ce que j'allais dire? Papa Arius alobi tant va cesser ko beta musique to yebi que papa apesaka ba musicien mbote ceux qui n'en esili pour apesa bango au revoir. Papa a commis la place à papa Arius. Papa Arius a bimisé lié passeport nabi papa nazo voyager lobi na poto. Papa a na papa Arius. Quoi? Olgo ke na poto? Otika musala tata? Tika na passeport na ye papa leki apesi batunyo sombote apesi batunyo sombote. Si quoi tu vas comprendre que papa lui écoute à ce qui s'en a bien Sylvain biso ba tout ça qui ba bandokeye bana pona mambo banzele ba bien Arius azwa miseke parce que ba musicien l'air wana ba lobi ceux qui ayebi ka kendaki ko sala lisumu neti tolo ba ya ba ekobo fois qui ma papa zaï ko rêver bango au monde azo beta pena musique kuna papa yeli ya bendi toi qu'est-ce que tu as fait donc si quoi ba musicien ba kanti mais Arius comment papa leki na ya kepa silisi ko pesa na chorale des dirigeants nyoso mbo ne papa yeko zongela ye abi Arius toi olingo kima musala tata otika ngai otiki musala tata na nani papa Arius abisi papa ah papa natiki musala na yote mais na poto pe kuna ba musicien o na uti kotanga kombo basi ba komi sikoyo nga soki na kei vraiment photo sala pe fakeza papa bien si c'est pour le travail de mon père là je suis d'accord zoko ndenge vers Arius abisi allez monte ton passeport papa attends papa c'est qui a ningisi mutu albine pour Monique les rois ba oya na mbata abia visa na yoyo faut ça kaka leki ya Bertelo donc mbuta muke mbuta Philippe to yebi les rois na ye donc donc akala ko beta ba biloko wana mingi yo ba yana lingomba donc mbuta Philippe pema na kimia kuno zali abia c'est toujours les petits frères de Florian donc Florian vient Bertelo moi no ko yoka soute papa bombisi lobi na Via Arius aye na poto. Via Arius a commis na poto nenga ibisenga na 1985. L'air a commis accueilli ko trouver ba musicien ya kala oyo to tangi kombo abi papa lobi na ngai photo créer fakia. Abi ambo nde aye koloba ba ye ko ça la première répétition. Na première répétition wana atangela kangai peut-être ba ko compléter parce que tant ngai tozo solana papa Arius ngai nzamba pesa ka mutu mo ya yebite ka ba question nga nazo ko poser nazo ko enregistrer na koma na ndako na komi mais ça qui te que ya zo lo banga nazo koma non donc tozo solo là puis nga Via Arius bana ko mema na voiture na ba répétition partout et tozo ko vanda ville moko il venait chez moi on restait parfois toute la journée nda lobi na nga ba musicien na lobi te que l'histoire ezali complète oh ya première répétition ezaki ye papa Arius papa Lutuke papa Bakis papa Luzizi la Pierre, papa Mataranza Ferraz, papa Paulin Siloulou, papa Bingi, papa Siasa David, yazali flitiste na Kinshasa na Nkamba, poto tangagine na Nkamba, yepe akotaki na Fakiawa, papa Mpangi Skas, papa Skas Mpangi, yazali fruit ya Faki na Mbandaka, donc ba petit na biso na Faki na Mbandaka, papa Ambroise Longi, na papa Bavois Bavon, na papa Kanukembi José, paix à son âme. Abi bato ba sistaka na première répétition wana peut-être ba mususu boyoki bokoyi ko bakisa ba kombo à la longue mais oyo ngai na rité na ka yango wana nda lobi Faki eyaki ko bima officiellement avant pe ba bimisa akomela ka papa Mukanda. Je n'ai pas eu la chance mais je crois que maman Marie José un jour
peut-être à comment la lettre wana papa Arius Alexanga lettre personnelle au papa de ngenda komela kai l'air ya komeli papa de ngenda ke non na komi siko to lingi déjà to sali faki to zo bimana date boy papa komela kai lettre j'ai lu ça o ya CP là qui peut appeler ça qui encouragement abi na lingi na yoka penza ke ni nde faki officiel wana ebimaka sortie officielle le 6 avril 1986 comme via Arius Alexanga pe batu alobi ke ba instrument ya liboso oyo basombaka moto asombaka yango ezali papa révérend Daniel Diblon Walembo. Ça c'est Viarius qui me raconte ba instrument liboso oyo faki ya France et pété là ezali papa Walembo moto asombaka yango. Papa Walembo to bois que liopé ba fleur parce que les bonnes œuvres bakoki ko bossa na ngote. Papa Arius abi quelque temps après sorti ba musicien mususu bien formé ba yeko ya lokwa ba papa Sidaki Songa ba papa Mboko Chano ba papa Kalaka Benjamin outaki Brazzaville papa Yanika ya première promotion ya papa Madoudou papa John Mavuid bango wana ba yeko ya ko compléter na sima après ba tuneti ba musicien pe ya solo ba outaki Brazzaville, un dirigeant qui était aussi calé, net, papa Madoudou, papa Toto, Bayaki Pekoya. Alors, parmi les musiciens, Oya Mikolo, papa Arius a formé qui a pour compléter effectif et Faki, et ça dit papa Moro, Biboko, Moro, Mechuako, papa Dona Makianki, papa JP Lufiku, un ancien flûtiste de Kinshasa, papa JP Matomene, papa Bernard Nganjo, papa Eric Walembo, papa Eric Walembo aussi mbote na yo lobi pe na solo la kinaye ya lobi asalaki musique asalaki conservatoire na musique apprendre ja on a conservatoire apprendre aye kokota na faki donc ba lobi répétition les bosso ça les meka na ndako papa Mawawa donc ba ndako répéter na ndako papa Mawawa ndeto ya ko mona après wana parce que faki mutezali faki France mutezali premier faki a en Europe nde papa Arius a kozwa idée ya ko créer ba faki na ba jeune o pe ba izaki na Belgique ba yoki que France a komi na faki lokola ba papa Ndasu papa José na papa Natal papa Arius a komi soko ke ko encadrer kuna papa pesa ki pe papa Arius chance ya que l'air a komi azu mukanda facilement ezali ko permettre ye tango pe na Londres ba papa Nzao na moni aza ko landanga ça c'est ce que papa Arius m'a raconté papa Nzao Masunda azape kolanda ngai na papa Abibo Stéphane bazaki na Londres bayoki ka France bakomi na faki papa Arius pa kendaki bango pe bazwaki initiative babandi akendaki pe ko encourager bango nde ezalaki ke to sili ces missions na biso lelo mais to monike to koki ko bossa na musalo papa Arius asali pona ko former bana oya mikete pour lelo yo faki esimbami na bana wana ba Jason, ba Gaël, tous ces enfants-là, bana wana ba simbi lelo faki ba Nzaki Mwena Olivier, donc papa tokoyeb sa genèse ndenge nini papa Arius a formé la ki bana wana et banda ki ndenge nini pese na mobeko faki mutakota ka faki foza mundimi foza na 12 ans mais papa Arius a kina ko senga dérogation spéciale et pas papa de Lungana pour na reformer bana wana je crois que ndenge to baki donc, tu vas continuer l'émission, tu vas clôturer pour la faki les mercredis prochains. Il faut tout le là. Bah, j'ai un banamiko papa Arius a formé qui peut n'engagner papa Arius pour accoucher là. Papa Arius est mort presque dans les mêmes conditions que papa Madoudou, mais n'engagner qu'un gars là, makamango et quoi il a appelé kanga. Pour ceux qui papa Arius va le accoucher là qui n'a poison. Moi, j'allais être parmi les gens où il va couper kokanga. Pour papa Arius avant qu'il Koufa plein de répétitions, il est passé chez moi pour Azouanga, mais il fallait na sala. Abonde linga papa Arius, ngana na ona mukandati. Bukayo na zwa na sala kaka moi 4 jours na semaine na soki ba longo linga. Asenga bi na uti ko tika mama Marie José na ba course na zwi temps ya koliate lukela nge loko na melela kisi. Papa Arius a melela kisi na ndaku nanga. Et je sais des choses qu'il m'a raconté. Papa Arius est parti à la répétition très triste. Et il m'a même dit un mot, Sylvain, Nakikongo. Il y a le fait que nous avons un boussi di quoi. Banani bagundouani na kun. Abi bino tu faut bondelanga. Siko yo ticket na mais vieux faut na que do sala.
Donc, l'histoire se répète. Donc, pour les lots, tout souki wana, tout continuer mercredi. Bonne semaine, na bino nyonso oyo bolandi biso, to moni ba maman Christelle Malusei, bino nyonso bolandi biso, mbote na bino, semaine malamu, to bondel. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent dans tout le ciel les règnes, la puissance et la gloire des siècles au siècle. Amen. Mbote mingi, botika la malamu, pepo soma.